ndeko grandi lelo soko moni biso to telemi ezali mpona korevendiquer bato wana biso lokola yeseli biso mabe biso mpe bakolaborateur ya FCC to telemi souffrir. Pourquoi toujours ici à peine, toujours souffrir. yo lukamba onto bana minazali lokote na monde ya kosala te bandi kolala kaka libanda na bana na 2 mois libanda bande kona elanga wana ezalaki ya mbula ya 2018 nazola libanda na bana abalongoli kamba mboneni trouble mental baboti susu ke aza na covid-19 batinge na clinique universitaire à cause de covid. Mais écoutez, avant transfert na ye na clinique universitaire général Kasongo a tindaki dit par la police des hommes armés de police na CNPP pour qu'ils enlever ba police wana bake oh to yoko zali monasemi pourquoi oh aza na covid oh bokenele wapi oh na ngalema mais we kozwa un malade aza na covid sans protection bo memende ngeni oh na jipa to china cabine ezala makambo wana na mai ka mai andili yango nena kele na baduki na mazidi kola ya batol nena bandi kolela president mi president sunganga ina zola libana bana ngande na zonyo kama konne so mona ngabo titi na le president yako telema ngona zola kande ko sunganga okomisana ndoka president wana belanga likamboyo balokisala bango na ngana nyoka malubango na ngana somba ya pasi na mbongo na ibaka te abatekela bazana bomo ipe bazali azo defendre ngape bazaso na dengi na bakoya azo israel bango nanga nazali ko recommander bino donc vraiment batu nyoso tout oyo balandaka 5 minutes bo s'abonner à compte YouTube il y a Adi Londolé parce qu'à partir il y a le 1er juillet Adi Londolé a accéléré ma solo donc bo s'abonner na Adi Loba TV bo s'abonner kuna parce que ma solo ya kitoko et bandi kuna donc nazali kolakisa bino botala bino moko niveau ya ma solo il y a spot publicitaire il y a Adi Londolé bolanda et puis bokomona ke bozala déjà ya ko sepela. Adi Londolé, le célébrissime, célèbre journaliste beau comme un dieu. Adi Londolé, pour la vulgarisation de tous vos événements, journal, reportage, fêtes, animation et maîtrise des cérémonies. Adi Londolé, l'homme qu'il vous faut. Adi Londolé, omniprésent, l'animateur présentateur polyvalent pour la réalisation et la publication des émissions de télé diffusées sur plusieurs chaînes de radio et de télévision. Adi Londolé, l'homme, l'artiste, le journaliste du peuple. Adi Londolé, beau comme un dieu. Adi Londolé, le célébrissime. Bisso Semosala. Donc bino moko bomoni donc Adi Londolé le célèbre journaliste beau comme un dieu na sengi na bino bo s'abonner kuna vraiment na Adi Loba TV donc et ça là et sengo trop parce que ma solo et tikali kaka na ba professionnel parce que Adi Londolé mutu moko ko lo bateke azasoki marketing Adi Londolé c'est un professionnel ya ma solo donc vraiment bo s'abonner na Adi Loba TV. Merci Boza Ebele à Kolanda émission Le Peuple d'abord. Londres, Paris, monde entier, partout dans le monde, Asie, Amérique, Afrique, Europe. Donc Boza Ebele, Boza l'émission Oyo. Le Peuple d'abord, toujours présenté par votre humble serviteur Gradi Mouya, autrement dit les fils de la promesse. Merci Boebi qui nous a toujours dans les 50 ans pour nous informer Bino, Boza Ebele, Libosa ordinateur, Nabino, Boza Ebele, Libosa télévision, Libosa tablette, Nabino pour nous l'information Oyo. Gradi Mouya Kopé Sabino Mokolo Lelo Tozali vendredi le 3 juillet 2020. Donc vendredi le 3 juillet 2020 Toza na ville province ya Kinshasa précisément na commune ya Kasavubu alors toye awa
na invitation ya bandeko ya dynamique impunité zéro. Oui, Kamba Marabon, on a coordonnateur Grace Chouza. Je pense que plusieurs fois, on a yamba Grace Chouza en émission Rangaï. Boy billet partout dans le monde, Bolanda, Kabuzarana Ptid, Kolanda, le peuple d'abord. Alors, Bengi Sibiso, dans la conférence de presse, Boy Billet Tozo fêté 60 ans et indépendance. Yambo Kanabiso, République démocratique du Congo. Tozo continue toujours à fêter, mais Malamoko na Lombango, Tomoni Bandeko, impunité zéro. Bengi Biso. Bazana pour ça qu'on lance message moko na ba caméra na biso na bande comme mususu pe bakozala na biso longo awa. Alors pour na ko monopoliser parole te, j'aimerais que ngai na caméraman nga ingénieur Kelly o azali derrière caméra to kotana eto bana nous likamoni ni bande ko ba bengel biso na lombango pena, mais entre autres déjà ba meka ko flasher biso ba point o ba kolobela na kati ya conférence de presse o point ya liboso ba kolobela. Je pense que Tolanda dossier wana ya mama moko na limité oyo azaka na problème ya parcelle. Tant que président de la République a outaka église abimaka mama wana kalaka président de la République na nzela pona kolelela e papa babotolanga lopango pona zangi mbongo. Mais dossier wana ti lelo to ba suite nango te. Alors na conférence oyo to koyeba suite ya dossier wana. Dossier ya mibale ezali ne mwana ntemi aza wapi. Obenga kinga botuna kinga mituna ne mwana ntemi to ba suite na ete akenda wapi. Et batonayo bakangaka bango bacha bango wapi. Donc na kati ya conférence de presse oyo ndeto ko découvrir ensemble na ngai na bino ba dossier na mibale ya minene o na tangeli bino soki eza ndenge nini. Donc grand prêtre César Ngadi Bozebele au Bolanda émission oyo le peuple d'abord représenté par votre humble serviteur Gadimou. Ingénieur Kelly to kotana nous na kati to kabandeko oyo eloko ni ba bengeli biso na Lumbango et puis on se retrouve tout juste après. Nous avions encore fouiné dans le passé pour voir les concepts ou dans les rapports mapping. Nombreux de nos compatriotes ont été tués et jusque-là, aucune justice n'a été faite en leur faveur. Nous avions encore fouiné dans l'histoire des précédents chefs d'État du Zaïre jusqu'à nos jours. Vous avez Mobutu qui pouvait tuer comme il veut avec Honoré Ngwanda qui aujourd'hui raconte les histoires en Europe. Nos compatriotes étaient tués. Jusqu'aujourd'hui, aucune justice a été faite en leur faveur. Laurent Désiré Kabila est venu, il a enrôlé en armée le mineur. Il en a tué comme il a voulu aussi pour accéder au pouvoir. Jusqu'aujourd'hui, aucune justice a été faite pour nos compatriotes qui ont été victimes. Vous avez aujourd'hui, vous avez un passé récent avec Joseph Kabila, lui qui a distingué dans l'impunité, qu'on appelle le maître même des antivaleurs. Nombreux de massacres ont été organisés en République démocratique du Congo sous le mandat de Joseph Kabila. Les détournements et les enrichissements illicites et illégaux qui jusque-là, le peuple congolais dans son ensemble entend voir la justice. Aujourd'hui, nous avons Félix Tshisekedi. Comme nous l'avions dit, la lutte contre l'impunité en République démocratique du Congo est une nécessité pour débloquer la bonne gouvernance. Et cette lutte est une affaire de tous. Cette lutte ne doit pas avoir le tribut. Cette lutte n'a pas besoin, oh moi je suis de l'IDPS, je suis du PPRD, je suis du MLC. La lutte contre l'impunité, c'est cette lutte-là qui va débloquer la bonne gouvernance. Parce que l'on dit la justice élève une nation. Aujourd'hui, nous avions un fait remarquant ici, c'est que c'est comme si l'état de droit fait mal à un certain groupe d'individus. C'est comme si demander justice pour les crimes qui ont été organisés, si vous pouvez voir notre banderole, c'est
sont nos compatriotes qui ont été injustement tués, massacrés. Les cas de fausses communes de Malou. Les massacres organisés par les groupes armés connus à Beni. Qui jusque-là, le peuple congolais dans son ensemble attend la justice. Vous avez les cas de détournement, le dossier Bukangalozo. Oui, je remercie le président Félix Tshisekedi parce qu'il en a rappelé dans son discours. Le dossier Bukangalozo, vous avez l'affaire 32 millions de SNEL. Donc, apparemment, c'est comme si nous sommes dans un état où c'est un groupe d'individus qui doivent dominer et régner au détriment de tout un peuple. Non, il faut que ça s'arrête. Il faut que ça cesse. Plus rien ne doit être comme avant. Parce que 60 ans de l'accession à la souveraineté internationale, si nous sommes encore à ce stade, c'est parce que l'histoire que j'ai essayé de parcourir en faisant des recherches, c'est l'impunité qui nous a amenés dans le contexte malheureux que personne d'autre peut accepter de vivre en ce monde. Alors, en effet, nous invitons le peuple congolais dans son ensemble à s'engager dans cette lutte qui n'a ni de race, ni de famille, mais qui n'a pour intérêt la bonne gouvernance qui va profiter au peuple congolais. Parce que nous ne pouvons pas revenir sur les mêmes questions liées aux antivaleurs. Alors, je parlerai aussi des arrestations arbitraires et injustes. État de droit ne veut pas dire qu'il faut arrêter les gens comme vous voulez. Vous avez vu ce que nous avions connu nous autres, le leader d'opinion sous le régime de Kabila. Moi-même, victime de 8 arrestations arbitraires et injustes, alors que je n'ai jamais commis une infraction jusque-là contre la République. Récemment, ici, vous avez le cas de 47 BDK, des adeptes de Némoanansem. Oui, certains vont me poser la question ici. Ils ont tué, ils font des choses qui ne sont pas normales. Alors pourquoi les défendre? Non. Nous condamnons l'impunité, nous voulons qu'il y ait une bonne administration de justice. Personnellement, j'ai été en prison, comme prisonnier. Et je sais voir combien d'innocents qui sont en prison parce qu'il y avait un magistrat qui en a décidé. Parce qu'il y avait un général qui en a décidé. Il y avait un fils d'un ministre qui en a décidé. Et il y a des gens comme ça en prison. J'étais moi-même prisonnier, je vous dis. Et les 47 du BDK. Non. Nous sommes déjà dans un état où l'État est démissionnaire. Où les prisons, les conteneurs à Bandunuville, ils n'ont pas de visite, ils n'ont pas à manger. Voilà comment est-ce que les autres même sont malades. 17 d'entre eux sont extrêmement malades, atteints de la tuberculose. Mais je suis là-bas, le directeur de la prison me dit si je peux acheter les médicaments. Je me dis, mais moi j'ai quel moyen pour acheter les médicaments aux prisonniers alors que l'État congolais qui doit le faire? Dieu merci parce que quand Dieu donne la mission, donne la provision, il y a eu quand même les gens de bonne foi qui ont fait quelque chose pour que nous achetions au moins les vivres pour eux et quelques produits pharmaceutiques pour ceux qui sont là momentanément, qui ne peuvent jamais combler 2 mois. Chers compatriotes, je ne demande pas au président Félix Tshisekedi ou à la justice congolaise de libérer les 47 détenus des BDK. Mais je demande tout simplement aux autorités judiciaires et aux organisations de droits de l'homme de faire réfléchir à l'État congolais si possibilité il y a
de ramener ces gens-là, même ici à Kinshasa, où ils peuvent avoir facilement des visites. Parce que l'État a l'obligation de nourrir le prisonnier. Soit, à la limite, ils peuvent le renvoyer au Bas-Congo. Parce qu'aujourd'hui, moi, en tant que défenseur des droits de l'homme, je ne peux pas accepter ces conditions que j'ai vues là-bas. Je ne peux pas. Et vous avez, dans ce cas, le témoignage des autorités pénitentiaires, voulais-je. Non. Non. Alors, ça, c'est une façon de me décourager dans ces combats contre l'impunité et la corruption qui va débloquer la bonne gouvernance pour le bien-être des Congolais. Alors, pour que je sois davantage encouragé, il faut que l'État congolais aménage ses prisons et qu'il y ait des subventions. Ils ont fait 6 mois sans être subventionnés par l'État. Mais pourquoi alors détenir les gens dans ces conditions? Pourquoi alors détenir les gens dans ces conditions? Alors que vous avez des criminels ici qui ont tué, qui sont connus, sécurisés par l'État, le pouvoir public. Vous avez des grands détourneurs de deniers publics ici, sécurisés par le denier public. Le monde n'est pas juste, mais les valeurs morales s'imposent à tous les êtres humains. Le monde n'appartient ni aux riches ni aux puissants, le monde appartient aux hommes de cœur. Non, il est temps que nous puissions révolutionner notre société. Il est temps que nous puissions changer notre pays, la RDC. Nous ne pouvons toujours continuer à espérer à des politiciens véreux, malhonnêtes, qui sont là que pour leur ventre. Mesdames et messieurs, chers compatriotes, je ne peux jamais chuter sans remercier le président Félix Tshisekedi qui a gracié le prisonnier de l'affaire Mouzé. Vous savez qu'il y a certains journalistes qui me connaissent très bien ici. Comment est-ce que nous nous sommes battus avec Maître Jean-Claude Katende ici pour que ces gens-là aient la liberté. Mais ils sont bénéficiaires de la grâce présidentielle du 30 juin 2020. Voir encore, je sais que c'est un dossier à haut risque et j'aurai des menaces comme j'ai toujours l'habitude d'en avoir, mais nous ne cesserons de parler ici. Et parce que nous parlons de droits de l'homme, nous avons ici dans cette salle une maman. Devant la presse, je vais passer à cette maman ici, il va venir ici, le numéro du directeur du cabinet du chef de l'État. Le directeur du cabinet, quand le président de la République a rétabli la dame dans ses droits, c'est-à-dire une veuve, et le bourgmestre de la commune de Limité bloque la situation. Nous sommes dans quel état? Jusqu'où nous allons avec ces pratiques? Jusqu'où les plus faibles seront marginalisés par ceux qui sont forts? À votre permission, les organes de presse, j'aimerais que la dame qui est de l'autre côté puisse passer ici pour qu'ensemble, elle vous explique sa situation avant de répondre à vos questions. Pour la première fois que je l'ai vu, c'est-à-dire un de mes collaborateurs qui est en France, qui a suivi les images, comment est-ce qu'elle était en train de pleurer, il m'a passé ses contacts. Et aujourd'hui, je l'avais invité. En fait, le président de la République l'avait rétabli dans ses droits. Et un bourgmestre, je ne connais pas son nom, j'ignore son nom, j'ai fait ça, Siama, est en train de bloquer la décision du chef de l'État, est en train de faire ce qu'il parle. Et devant les organes de presse, je passe à la dame le numéro du directeur du cabinet du chef de l'État, je l'ai dit, parce qu'ils sont là pour servir la nation et la population. Et comme c'était le chef de l'État qui l'avait rétabli dans ses droits, elle va entrer en contact avec le cabinet du président de la République. Et le bourgmestre, qui est au-dessus de la loi, va continuer à le faire. Maman peut expliquer devant les organes de presse sa situation. Oui. En tout cas, namona ndenge ya koloba te po esa nanga pasi.
mokolo président kitaki epa na biso nga nalali libanda panda 2 mois na bana nga nasomba mwa esika na pasi mbongo akopesa ndamu tina okisi mbongo wana bapesi nga esika na nga epakolo mabele wana tapesi biso esika tubandi kulukuma ya kotonga pe totongi ache tubanda kuna pe ya balocataire esika yango abandaki na ngai mandaki na banda koteka mwa mai na nga namoni mwa ndambo ya mbongo wana ebandi kosunga nga pe bana pe bandi kotanga papa moko aye kubima wana alobi madame esika obosomi eza esika na ngami te papa eza esika na yo ndenge nini lakisa mikanda na yo alobi eza esika na ngami te eza esika na yo te baba batekela mbaza na bengi bato batekeli nga baye alobi te papa ozotungisa mama tolie mbongo na ye yo esika wana ozala na ngo 20 metre oza ata esika moko opesi mbongo te ozwika na nko ndenge omesana kozwa bapanga bato na nko mawa apesi mbongo na ye ndenge nini obanda kotungisa ye papa nasaka na kadastre alobi nakolakisa bino ke naza muntu ya mbongo ana monaki lokola je bandeko na ngai nakoka na ngai ata koloba likambo oyo te osala na mpasi nde nanyokwami tobaandikama ba 2008 titi 2018 oyo tosambi soki tosambi na papa wana ngai nazalaki na bambongo yango te mbongo pesa esili yonso bato babokama bakobima basambeli yo ti ekomi ere ya kobimisa kwa jugement omoni afuti mo epa bajuge apesa $500 juge bomela masanga bomela sucre nga nataye nazokoka te mbongo akopesa ata baavoka basambela likambo te papa nazobebisa mbongo boiske awa nakolonga zambe esunganga sukasuka kaka ye akozwa raison basali descente première fois abimi akoti epa na nga 6 mètres mobana nga atali te mama oyo likambo ekomi likambo susu totikila eka 6 mètre yango wana ndambo totikala na totikala mi papa likambo te so likambo ekosi azwi bongo likambo esili kaka ta banditi kokontinue titi un certain jour naza te nakendeka koteka mai nayoka kaka babenyi ngai o mama oza wapi biloko nyonso libanda toza pembeni na mai ya njili kaka boye biloko aye na mutuka de mutuka basoda abandi kobimisa biloko na ngai bazobwaka nzambe ntango naye koyana miyebaki susu te na ndenge napikaki crise namoni biloko nyonso babimisi libanda bandi kobuka eske basalaka boye ti bapimisi kobwaka biloko libanda azwi basoda atiki wana mwaye napusana ta na lupango na nga boye ezali susu te nakomi kaka na balabala boye so omeki boye tobeto masasi siko juske nakosala ndenge nini mpo na récupere esika na ngai nakei na matete pa juge premier ya mwasi na deleli mama wana alobi abengi bato a 4 mairie dossier oyo bosali nango ndenge nini mpo bobwaka mama ya biloko libanda te totindeki mpo basala descente ya suka civil azwa nani na ye makambo na ye po akende kokabola bango mpo mpango eza mibali papa na lupango na ngai na lupango na ngai papa wana adversaire ntango ayoki bongo afuti mbongo ya kobuka wana akisi mbangu bakei kobuka ngai sanga kopesa ata jugement ya kobuka bapesaki te ntango esili bongo abandi kolala kaka libanda naza na mbongo te ya kobandisa badosie baliyo luka mbongo te bandimi nazali eloko te namoni nde ya kosala te abandi kolala kaka libanda na bana nalali 2 mois libanda bandeko na elanga wana ezalaki ya mvula ya 2018 nazolala libanda na bana kala mikolo ya belanga boye bato akartie kaka oyo aye na eloko apesi oyo aye na oyo kosuma kasi akende koluka te ti nzambe aye kosunga babetelingaki mwa eloko moko boye bakanyikanyi babashi na bandiko bandu kaka wana na bana kaka lupango na nga boye mwana napusana eza te nazanga mosusu ya balabala boye ntango président aye kokita na 2019 awa na 12e mois le 23 décembre namoni mizambi na bana koteka bana ma président akiti mama azoya na quartier na biso na kati na ngambango ngaka nazoya naye azokita ti jusque kaka na esika ngo babotoli nga lupango bakiti ntango azokita nga pe na nzambe na nga sunga nga bato ebele boye nakomana président ndenge nini namendi kofofile na se boye nakota esimbaki te nakei na baluki na nsima esika ngo nazolala wana nazovanda wana na mai ka mai ya njili yango nde nakei na baluki na mati likolo ya batole
nde na bandi kolela président mi président sunganga ina zola libana bana ngande na zonyo kama konde somona ngabo titi na le président ye kotelema anga ye kotelema bana ko kende kwa continuer ke akende sikanga bengela kiye atale sikama ye kotaka na ndanu na quartier ndanu tanga ke akende ki lisutute hamoni asignale bandinga na yatali ba o ba janyo sozaki na simana ya mama na zole ni na papa na zole la nde yo sunganga yi pour trouver solution pour na likambo na ngai tande na zonyo kama isko na zaka isko monika nde na zabu nde isko na zo lala kaka boy président telemi bande kutanga telemi sala ke passe ali mama tika kolela ha atelemi ali mama ozana mikanda ya lupanga mi papa na zana ngobi mwana pesa mikanda mwana koti abisi mikanda pesa mikanda na ngai yangoyo musu sezana quartier oyo photocopie original peto kimi se pa bande ko po moya na bo mango wana za te pa papa na le bia kubungisa nga na kufana abungisa tract nanga na bana ngato za la susute po dossier na mone ko continuer kaka po ya ko zoge sulu bango nayo sina zalaki kaka wana nde sikoyo na zwi mikanda na nga président le biso mikanda lakisa mikanda lakisi mikanda nga yangoyo na lakisa mikanda tena manga na zalaki likolo na kitibo ya sali loboko président alimete bourgmestre oyebi dossier ya mama oyo bourgmestre alobie nga mpe nalobi na bourgmestre likambo ayebi yango me azovandela yango kaka mwa ayeba tala nga eza te jekoko aza wana asapesa transport soki te 3 fois mpo na dossier na ngai mais papa na azokorompre kaka na mbongo azokorompre kaka na ye nazwa raison na nga eza te nde sikoyo azwi mikanda pesa bourgmestre alimete apesi bourgmestre alimete nde alobi mama kolela lisusu te naza na posa na yo bourgmestre alimete memela mama oyo lobi nde ezalaki na poko alobi te lobi na bajuze memela mama oyo naza na posa na ye mpo nasisa likambo na ye banteko ntango esali bongo abisi mama kolela lisusu te nalobi papa na kolela lisusu te bosunga ngai nazwa solution esika na ngai nde sikoyo nakisi bango banduke na nzela kanga makeso nayebaki susu te baye kokende wana ntongo nango sikoyo bana bazorapelenga mama sana oki okende balobaki olanda bourgmestre akende kotuke pa président ntango nakende alimete commune alimete ba 8h ya mokolo la 24 mpo tokenda bourgmestre aye koya badisi azobisa mama dossier wana ngai nakotala makambo wana te nazala makambo mosusu ya kosala ebelemi sunga ngai nazola lebana président lobi okende kotika nga ozoboye kotika nga mpo na nini ozoboye kotika nga nazonyoka bana mwana kali bana na nga boye nyonso nazola na bango libanda ozoboya puisque santa oyo akovote badepute wana mwasi wana na mbana ye bango nde banda kosalela bango campagne mpo bavote depute oyo nani bourgmestre alimete wana banda kosala ye mwasi wana nde banda kokabola babiloko banini mpo bavote bourgmestre wana mpo na abima depute sikoyo monite ngai na bana libanda nakota na epa bourgmestre te adresseur aye na mikanda badossier ya misana badossier akoti mpo nakota nga bourgmestre alobi mama nakobima te nazoyamba te nazobima nakotala makambo wana sikoyo te sikoyo adversaire ya koti mbala moko sikoyo komi so makambo ya badossier naye kokota ye kokotisa nga wana natali namoni dossier ya wanja papa wana komune wanja natali namoni badossier sikoyo ebani so nasamba so na papa oyo nzambe na nga nga nakokona nga susu te naza su na mbongo te akota baavoka nana kosamela nga susu likambo oyo nana kosamela ngai bourgmestre atali nga alobi te mama yo ozolela pamba tala mapa ye na mikanda na ye yango oyo papa bapesaki mikanda na ngai na maboko na yo ngi azaka na contrat puisque azosala kadasa aza na subasima moko te bandeko mpo ozwa contrat iposa na subasima azali acte de vente te azali fiche parcellaire te so azwi contrat kaka bongo siko bopesaki kaka raison mais lupango mosusu ngai na lupango mosusu towelela ta lupango moko te alobi ye kaka nde ezokende wana po tokoma mikanda esalimi te papa ozomisa ngai seke olingi kolobela ngai te mpo kokomisa ye pa président te seke otosi maloba ya président te mama okomi koluki na baproblème nalukula baproblème te nabimi yakozwa transport mi papa nakozwa transport na yo te nabimi nga wana nazongi na nga ndako nakoya na ngai na pasi na ngai si nande na banda kopike napike soki te 3 fois nazokoka sukokasi ata prince susu te namona kaka flou nazongi na bandi jusqu'alors depuis 2019 le 23
ti lelo yo nga nazokontinue kaka kolala libanda aye kokangisa nga suna ke ala na matete kuna buloko ke nasinye mikanda ke lupango wana kosongela mosusu te eza ya ngai te nasala 2 jours na matete na po matete wana na kasho epa bapolisier ntango aya yebisanga mama ondekaka motema mpasi boye okokende makala mima je mafu mikala na ngai ezali ezotémoigne mikala na ngai ekendenge epa bumesa photocopie bukumesa abongisi yango naye bukumesa bisa mikala na ngai alebi te mikala sala na quartier nakende na quartier mikala eza awa eza kaka oyo yayo ya originale basi bakomi yango fiche annulé bokomi fiche na ngai annulé bokomi fiche na ngai annulé mpo na nini sikoyo oyo adresse alobi yango annulé yanga sikoyo yaye oyo asalisi eza wapi o mama akotuna bongo te bandeko mpona ni bozosala bo biso tozani mbongo tokosuka wapi yango naleli nalobi bandeko bokoyimisaka président bokomisaka na ndako ya président maloba tikilaki bukumesa tosi na ye te puiske aza ndeko ya baoyo adversaire botolinga alebi bakobotola lisusu lupango wana babotola mesie wana bazongisa lisusu lupango na yo te bakolukila yo situation mosusu balukila ngai susu ndenge nini bapesanga kaka esika na ngai bapesa esika na ngai ata basi babuki bandako nyonso eza kobukama biloko nyonso kobebisa soki okei okokutaka bakoloni mosusu ya makasi nde tikala moko nde ezolekisa lupango na ngai eza akandi atie bakunzu babara banini eza wana me ngai nazolala libana bana moto akolobelanga aza te yango nazolela bandeko bosunga ngai okomisana ndoko ya président balobelanga likambo oyo balokisa lupango na ngai nanyokama lupango na ngai nasomba ya pasi na mbongo nayibaka te batekela baza na bomoi mpe bazali nazodefendre ngai mpe baza soki nabengisima bakoya me ye aza na moto atekela ye te po asala na kadasi azwaka kaka bapango nako esika bakofunda ye eza te alobi aleki ngai na mbongo aleki ngai na nyonso omerite kozala voisin na ngai te yo kozala pembeni na ngai te bazwa ata mbongo opesa ngai nakende kosomba place mosusu yo otikala kasi ya ngai nakende kosomba ata kote mosusu nakozwa na nko mpona nakiso naleki yo na mbongo nde ndenge azwanga lupango wana sikomi konyokama nde nazonyokama boye nakomi ka nde nakomi boye namiyebaka susu te mokili eza ndenge nini nakomi ka ndenge eza boye mosunga ngai ozokisila Ce n'est pas seulement une seule situation que nous avons. Nous avions parlé avant que j'y aille même à Bandundu de la situation des travailleurs de l'autorité de régulation des postes de télécommunications et des travailleurs de l'ex-ONATRA. Donc nous sommes dans un état où si vous êtes au pouvoir, c'est pour nuire au peuple. Si vous êtes au pouvoir, c'est pour faire souffrir le peuple congolais. Heureusement parce que le président Félix Tshisekedi prend l'état de droit. Mais nous ne voudrons pas que ce soit seulement un slogan. Le peuple d'abord. Nous ne voulons pas que le slogan « le peuple d'abord » reste tel que nous avons besoin de voir les actes être posés. Voilà un peu la situation que nous venons de vous présenter. Vous avez déjà le dossier de l'autorité de régulation postes et télécommunications avec sous la gouvernance d'Odo Kassindi, qui a détourné 1 200 000 $ des travailleurs de ces travailleurs, des agents de cette société, attachés à la présidence de la République. Et aujourd'hui, il n'est plus DG. Et il ne sera pas aussi poursuivi. C'est ça l'impunité. Il y a beaucoup de dossiers. Chers Congolais, nous devons lutter pour changer les choses dans ces pays. Oui, nous devons lutter pour changer les choses. Parce que plus rien ne doit être comme avant. Alors, pour conclure, je vous présente les rapports sur la situation médiocre des détenus d'opinion qui sont à Bandundu, 47 BDK. Je ne demande pas leur libération, mais je veux que l'État s'occupe d'eux et qu'une justice juste soit faite.
Je demande une chose, comme je l'ai dit tantôt, parce que là-bas, ils n'ont pas de visite et l'État est incapable de nourrir ses prisonniers et Bandunuville, qu'ils soient ramenés à Kinshasa. Cher président Félix Tshisekedi, je sais que vous m'avez toujours écouté. Je sais que vous allez m'écouter. En fait, nous avons aussi besoin de l'unité nationale. C'est une situation. C'est une situation. Chers compatriotes, défendons la justice, soutenons toutes les initiatives du pouvoir judiciaire. Parce que seule une justice juste élève une nation. Ensemble, nous allons réussir à construire un Congo meilleur. Un Congo où tout le monde vivra sa liberté. Seul les combats contre l'impunité et la corruption s'avèrent une nécessité pour débloquer la bonne gouvernance. Chers organes de presse, je me remets à vous pour conclure le débat. BDK. Mais il faudrait aller à Boulouo, parce que je me suis donné cette mission. Je serai à Boulouo, je vais parcourir tout, je serai à Langenga, je vais parcourir donc avec mon équipe, que vous voyez ici, toutes les prisons de la République démocratique du Congo pour palper les réalités. Parce que nous devons palper les réalités, parce que nous demandons qu'on arrête les gens. Nous luttons contre l'impunité, mais l'État congolais doit aussi faciliter notre combat. On ne peut pas, moi je ne serais pas heureux qu'on arrête quelqu'un, malgré les crimes qu'il aurait commis, on le met en prison, où il n'a pas à manger, il n'a pas à boire. Parce que les prisonniers aussi ont leurs droits. Il suffisait seulement de lire la Déclaration universelle des droits de l'homme et du peuple. Il suffisait de lire la Charte africaine des droits de l'homme et du peuple pour voir, en fait, cerner les droits des prisonniers. En fait, nous avons besoin d'une bonne administration de justice. C'est ce que nous demandons. Les cas que je pose ici, c'est un cas spécifique. Pourquoi ils sont à 47 dans une prison où l'État ne donne rien. Ça fait 6 mois. Et ils sont malades. Je suis arrivé là-bas, je me suis appauvri, j'ai pris tout le nécessaire que j'avais pour que ces prisonniers aient à manger. Pas seulement eux, tous les prisonniers de la prison de cinquantenaire. Est-ce que c'était seulement le cas des 47 détenus? Non. Il y a eu 360 détenus qui ont profité de cette visite. Ils sont détenus à distance, bien sûr. Oui, s'il y a un intérêt, nous avons aussi besoin de l'unité nationale. Ils sont envoyés là-bas sans aucune décision de condamnation. Comment vous traitez cela? Écoute, l'article 1er de la Déclaration universelle des droits de l'homme et l'article 12 de la Constitution du 8 février disposent: tous les individus naissent libres et égaux, en dignité et en droit. On n'a pas réduit les droits des prisonniers quand même. Moi, je suis défenseur des droits de l'homme. Nous défendons les droits de l'homme. Prisonnier ou pas, pourquoi je défendais la situation et je défends la situation des prisonniers dans le dossier Musée. Un dossier que l'on dit dossier rouge de Kabila. Vous êtes dans un état et fier de l'être où un individu peut avoir ses propres prisonniers. 20 ans. Et d'ailleurs, j'en encourage à Edi Kapende et ses consorts, dès qu'ils vont sortir, de relancer le dossier, de porter plainte à l'État congolais pour savoir qui a tué réellement Musée. Parce que nous avons besoin d'un procès équitable, d'un procès juste. Non. Il faut parler. Il faut parler pour la liberté des Congolais. Et c'est ces expressions-là qui vont consister à libérer le Congo. Nous croyons réellement que
l'état de droit en marche, les Congolais ne souffriront plus. J'ai répondu à votre question. Comme on a dit, Nesakameso, Naza question à Bundia Congo depuis plus de 10 ans. Naza université de Naza Boy. Donc Bundia Congo Zara na ba brigade ne wokanisaka mais zapi na ba universitaire. J'ai fait la faculté de sciences à l'université de Kinshasa. On a souligné point à ma caisse à Bundia Congo 47 détenus au bazar na Bandundu. D'abord on a ligne correctifier ma mouké ngende ko tolo ba ke batwana ba bomaki bien basali ba chose anormale ya ngona ba kangi bango. Non. Presse opinion nationale peut internationale faut yeba que le seul péché, la seule infraction oyo ba kangele pour marquer sa Bundia Congo, c'est le fait que ba se retrouva qui na résidence à Nemonansi pendant la période de confinement. C'est le seul péché, la seule infraction où l'État congolais a reproché et pas marquer sa Bundia Congo oyo tindi que c'est que kanga bango atinda bango na bandundu atinda bango na pona nini na herbe attaqué Nemonansi le 24 avril passé, il 203 personnes vivant, survivant dans la résidence de Monasemi. Il y avait 47 blessés, non 41 blessés. Il y a libéré Kindambo. Missous Wana, il y a de façon hasardeuse. Il y a une tête d'affiche. Il y a un groupe skill qui n'a pas de Monasemi, il faut pas mais pour quelle infraction, sans mandat d'amener, sans procédure, et là, comme côté, Bazu Bango a tindi Bango, le Farago a tindi Bango en prison en Ndolo. Mais soit disant que le coronavirus qui est en Ndolo, il y a moyen, compte tenu il y a des conditions de santé, il y a un Ndolo, il y a un Bango, un Abandundu. Bakebandundu, sans subvention à l'État congolais, il ne mange presque pas, parce que les santé, torture bazwaki na Kinshasa tinanzela et ça que belé bazobela mais commence à souffrir, donc ils sont très souffrants pour les bien santé baso de santé zate. Donc j'insiste sur le fait que la seule infraction au l'état congolais monaki que ba makesa basala ki eza le fait ya kozalanda kwa ni monanzemi en période de confinement. Je me demande si vraiment dans un état de droit on peut se permettre d'arrêter quelqu'un qui se retrouve dans la résidence de quelqu'un parce que c'est moi on a période de confinement. Et état de droit il faut que force de la loi en ça là. Mais ce que nous avons assisté à la résidence de Moïse Mizaki de la loi de la force, l'état ça là qui force donc sans procédure, sans respecter l'état à que pour ça la guerre pas de Monatemi à Kangié à Bomi. On a un bilan, si je peux donner le bilan. Selon Bila, l'État congolais, porte-parole de la police, après ça qui le 24 avril. Alors, il y a eu 203 survécus, 8 morts. Non, il y a eu plus de 33 morts. Donc, au biso de Moniboye, il y a 14 morts déjà à Koufi, 12 le même jour, des bateaux Koufa dans l'hôpital quand le Fungula. Il y a 19 disparus. Disparus, on suppose qu'il peut y avoir Koufaki. Pour tout ça, on suppose qu'il peut y avoir Koufaki, mais classe dans la communauté. Donc, 14 morts, 19 disparus, beaucoup de blessés. Et on se demande tout ça dans l'état nini. Tout ça dans l'état nini. Némo Nansemi, Boyoko Karamutu, soit disant qu'il y a tout l'ordre public. Papier machette awa. Azali na pote ma casse na mutu. Médecin va soigner pour sa mutu et pour zoker za la capacité. Mais bazoki si ma casse awa. L'intention est que va bomaye. Mais ko ko bomaye te. E ba longoli na ngali ba ine ipekin ba sambuse ba kangi ba vidéo ba publier. Après la KNSNPP au soit ça un trouble mental. Mais quelqu'un qui a un trouble mental, il continue à écrire et puis ce qu'on a écrit de la publication à la Rawana quotidien. La publication quotidienne à la Rawana, il continue à écrire et avec une logique où personne ne peut contester. Alors on a un trouble mental,
baboti susu ke aza na covid 19 batinge na clinique universitaire à cause de covid. Mais écoutez, avant transfert na ye na clinique universitaire, général Kassongo atindaki dit par la police des hommes armés de police na CNPP pour qu'ils enlever ba police na baké oh to yoko za limonasemi. Pourquoi oh aza na covid oh bokenele wapi oh na ngalema mais boko zwa un malade aza na covid sans protection bon mais ndenge nini oh na jeep on na cabine ezala makambo quelqu'un qui souffre de covid boko zwa na jeep un jeep à la police 4x4 bon mais maye wapi na ngalema sans avis à médecin traitant na ye va ça la transfert na air ba policier ya pire bazaki commune nani na garde na ye ba s'opposer contre enlèvement wana ba policier na bazongi ba bengi ambulance ya nani ngalema ba message un peu batikalaki ba bengi pe ambulance ya clinique pas ba comprendre que non aux enlèvements comment on peut venir chercher quelqu'un un malade un malade souffrant de covid sans moyen de protection, sans ambulance, sans quoi. Non, ça c'est un enlèvement. Déjà, c'est un peu de benni clinique universitaire, un comité de riposte à clinique et une ambulance dans la CNPP. Un ambulance à CNPP, à la clinique, il y a une CNPP, et il y a une ambulance, il y a un général qui est là. Débat est quoi, si le médecin CNPP va s'imposer, il va dans la clinique universitaire. Parce qu'il fait ombrage. Il fait ombrage. Non seulement aux politiciens internes ici à Congo, mais même la communauté internationale. Les Américains, les Français, les Belges n'aiment pas les Monasemi parce qu'ils combattent les Monasemi. Ils ont déstabilisé même l'intérêt de la communauté internationale dans le Congo. Alors pour la communauté internationale, c'est que les Monasemi font bon maïe. Ils utilisent les autorités congolaises. Les autorités congolaises pour en 2017, ils ont quitté à s'évader à Kimi. Ils continuent à monter des complots pour assassiner les Monasemi. Ils ont battu Manassima, il y a maladie mentale, le coronavirus, et ainsi de suite. Mais ce qu'on a fait dans la clinique universitaire qu'on a lobby, après tous les examens, contre spécifique à ça qui prend la Covid, les Monasemi n'a pas de Covid. Alors, pour Abimisaye et comme ce Makambo, on va besoin de la CNPP et ainsi de suite. Nous voulons passer un message au président de la République, lui le garant de la nation, a libéré les Monasemi. Parce que la relation à Bisso marqué sa Bundia Congo, Congo, na peuple nyonso ya Congo, ils ont dépendent de la vie des Monasemi. Tant que les Monasemi est en vie, les choses iront bien. Si les Monasemi n'est plus là, à dire la RDC, les Monasemi dit toujours que j'ai les moyens. Il peut effacer la RDC. Ne menace pas. Ok, c'est bon. Voilà. À part les détenus, combien de fois, comment on doit. L'État congolais fait ma casse, il n'y a kakana, ma caisse à Bundia Congo. Alors qu'à l'Est, là-bas, on tire les Congolais chaque jour. Jamais l'État déployé par force bassinaire, ma casse, pour neutraliser. Rebelle à l'Est. Mais depuis 97, et nous avons un document où ils ont retracé la réunion de 97 jusqu'en 2020. Alors on a plusieurs détenus. En Ndolo, il y a 40 détenus depuis 2017, en août 2017. Donc, toutes les autres églises, marche. Toutes les autres détenus, les tribus peuvent faire des marches pour protester, pour revendiquer quelque chose. Ça ne fait rien. Mais quand c'est mal marqué, ça demande qu'on se lève pour réclamer quelque chose, il ne faut pas qu'on. Donc, il y a 40 détenus en Ndolo, basés sur des conditions difficiles depuis 2017. 47 basés à Ndundu. Au Bas-Congo, à Matadi, à Mbandangungu, il y a des prisonniers. Il y a des blessés. On a plus de 100 blessés dans les hôpitaux. 100 blessés. On voulait les tuer. Mais il y a plus de 100 blessés. Allez à Mamayemo, ils sont là. Allez au Karofungola, ils sont là. Au Congo central, n'en parlons pas. Arranjaki, et que ça, la carnage, tuerie, un crime contre l'humanité, na Songololo. Bakutaki, ma caisse à Bundia Congo.
Le maquis, c'est bon, tu as la discipline, et ça a été renforcé, force spirituelle, force morale. Donc on fait des prières à chaque 3 heures du matin. Donc quand on est ensemble, on fait des prières. Ce jour-là, à Songololo, les maquis s'étaient réunis pour prier, afin que Koko, Nzambe, Ayoka, mileno na biso, asimba mitema ya konzina biso pour résoudre pas la satisfaction na revendication na biso. Donc à 3 heures du matin, kesa bazo prier na ndaku ya kesa moko boya mutu moko boya kesa. Subitement, une incursion, il y a des hommes armés, mais c'était des policiers, des militaires bien armés. Mais s'il faut que ça biso, il passe quoi? Trouble bandiwana, babandi ko boma bango, babeti masasi. Moko ya batu moko balataka basaki soki nene ninga na vanya na lati saki te quand même. Hein? Je suis un intellectuel. Mouvement Batmo Mité Bemba soki nene non. Un mouvement panafricaniste d'avant-garde. Je crois que vous comprenez un peu. Avant-garde des acquis, bien dans vos pensées, mais bon aussi bakomiwana. Vous voyez, pour libérer l'Afrique, l'homme noir, nous avons besoin de. S'ils critiquent la marche des affaires politiques de notre pays, que totalement la mikilebele, totalement la mikilapoto par-ci par-là. Au moment où la France est logo et ça la maraboué. Ah, pendant que tout ça la on critique. Alors si on critique, les confrères qui a été justice c'est tambo la raboué. You know, ah oui donc les zones direction ils sont critiqués, bah il va gagner bah bétio comme Talibo maintenant. Lui il critique et puis il enseigne qu'il faut tout ça la boué, tout ça la boué, tout ça la boué. Ça veut dire que non, implémentons le fédéralisme en RDC. Oh non, ça Talibo il faut tout ça un État unitaire. On va en Belgique, on va en France, on va en États-Unis. Les États-Unis c'est un pays fédéral. Si on parle du fédéralisme comme Kindoki, non. Et comme Kindoki, ce n'est que ça. Parce que moto na moto, yo va dans le kunayo, awa Kinshasa va quartier fédéral, c'est au lieu de ça quartier mbima, to lié pas na yo na ba na yo. Si c'était un quartier unitaire, au moins que yo l'ami biloko quartier mbima yo lié pas na yo. Mais c'est fédéral. Le monde est créé de manière fédérale. Donc c'est ça qu'il veut implémenter. Parce que le fédéralisme, c'est un système qui marche. Donc, l'idée politique est belée au Yabimisaka et ça dérange. Ça dérange beaucoup de gens. Et il est combattu comme ça, mais ce n'est pas un fou. Et dans le mouvement, il y a des casseurs, il y a des intellectuels, il y a des fumeurs de chanvre. Je n'ai jamais fumé du chanvre. Je n'ai jamais bilamba basak. Et je suis un universitaire. Donc, pour nous expliquer qu'il n'est pas malade, il n'est pas fou, il va libérer. On ne peut pas aller arrêter quelqu'un pour qu'il biloko na ye. Non. Il y a ce Congo sali fraction au yibi piné ya mutuka. Et ba beti moi sinon ba beti bana ba yibi biloko na non. Ba ya Congo na fait au commettre wana ya mabe ba kanglo na wana. C'est pour juger que ni mon ensemi asa ki mabe mo ko songolo parlement. Bo yibi biloko na été. Et puis bon même na tribunal so bo sami ça y. Bon comme c'est mutalibo maté bo mieux gauche ou mieux droite non. Va libérer parce que le dossier est vide. Et mon ancien mais à cette infraction mon côté abomi mutute. Au contraire on est babomi batou lors de l'arrestation. Après ces rapports, nous sommes en train de préparer le minimum 30 lettres et 30 exemplaires et des CD que nous allons déposer dans toutes les institutions du pays et dans toutes les institutions internationales. C'est-à-dire, nous pensons même saisir le Parlement européen sur les questions de droit en République démocratique du Congo. Nous comptons saisir le Conseil de sécurité sur tout ce qui se passe ici. Là, je vous parle ici comme jeune, mais je sais ce que je peux faire. En fait, je ne suis pas dans ce qu'ils sont en train d'évoquer, c'est leur secte. Moi, je suis sous le plan juridique et de défense des droits de l'homme. C'est ça la dynamique impunité zéro. En fait, moi, ce qui nous concerne ici, c'est qu'il y ait une justice juste. Nous ne voulons pas d'une justice de vengeance ou d'une justice de casquettes politiques. Non, ça ne me concerne pas. Oh,
oh, je suis maquillé, moi je sais que tous les Congolais sont Congolais. Qui que ce soit, vous êtes Congolais. Diba Congo, Diba Ndundu, Di Kassai. Moi je suis Kassaïen, n'est-ce pas? Et je suis en train de défendre les gens de Bas Congo. C'est pour l'unité nationale, d'après tout. Nous sommes un. Et le Congo restera un et indivisible, comme l'a déclaré Lumumba. Et c'est ce que nous sommes en train de faire. Donc, commis des infractions, alors là, ils sont condamnés. Mais ici, là où ils pourront mieux vivre, c'est-à-dire ils auront des visites. Parce que l'État congolais est incapable de nourrir à ses prisonniers. Alors, les amener là-bas, vous vous rendrez compte que un mouvement comme la dynamique impunité, aujourd'hui, nous sommes en train de célébrer, je vous dis, un an d'existence. Nous arrivons quelque part là, vous trouvez que les prisonniers n'ont pas à manger. Et 360 prisonniers. Ils n'ont même pas de lit. Non, j'aurais préféré rester à l'année que rester dans cette prison des cinquantenaires. Moi, j'étais à l'année, j'étais au Kamtchat, j'étais au Demiap, donc tout, sous Delphé Caïm. Mais Demiap, c'est mieux que là-bas. Demiap, c'est mieux que là-bas. En fait, parce que vous n'avez jamais été dans les mains dans ces situations, vous ne pouvez pas sentir ce que je suis en train de sentir. J'ai été prisonnier pendant 8 fois sous le régime de Kabila. Je parlerai des arrestations, y compris des arrestations arbitraires, des cachots et des emprisonnements au secret, au Kamtchat, des MEAP, etc. Non, mais j'envie Kamtchat qui est là-bas. Et là-bas, alors que c'est une prison. Non, je lutte contre l'impunité, non pas pour amener ceux qui ont commis des infractions à aller mourir là-bas dans les lieux de détention, non. Je lutte contre l'impunité, c'est pour amener les gens, parce que quand vous êtes arrêté, condamné quelque part, c'est pour plus réfléchir. C'est ce que j'ai dit quand j'étais en prison, le défi de vivre en prison, comme détenu politique et de renforcer ses convictions, n'ai jamais vu perdre l'espoir, un jour viendra la liberté. Non. Nous voulons qu'il y ait un état de droit. Un état de droit, ce n'est pas seulement le fait d'arrêter les gens. Non, l'État doit être capable de nourrir les prisonniers. L'État doit être capable de soigner les prisonniers lorsqu'ils tombent malades. 18 d'entre eux sont atteints de tuberculose. Ces personnes-là. Vous voyez ce qui se passe. Et il y a ceux qui ont des infections, communément appelées mbasso, etc. Que tu ne non. J'ai entendu le journaliste d'antenne a dit un intérêt. Vous savez que si moi je dois poursuivre les intérêts sous le régime de Kabila, qui représente d'autres jeunes que vous voyez là comme en conseil d'administration que vous avez vu, par rapport à la lutte. Je vous ai toujours dit, Némi m'a pris, je parle devant les médias, à la présence de la République, à 23h du matin, de la nuit, pour négocier avec moi. C'est parce que je n'ai pas envie de vivre. Non, l'intérêt que nous devons défendre, c'est les Congolais et le Congo. La menace qui pèse sur la République et sur notre peuple est plus vaste que nous-mêmes. Est plus vaste que nos ambitions. On n'a pas besoin d'argent pour vivre, car Dieu sait ce qu'il fait de tout un chacun. Mais nous avons besoin de défendre réellement les Congolais. Et cela en toute indépendance. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission Le Peuple d'abord, toujours présenté par votre humble serviteur Grady Mouya, autrement dit le fils de la promesse. Bozala qui est belé ya kolanda émission on a banda kunabino, liboso ya ba téléphone, liboso ya ba ordinateur, liboso ya ba télévision, émission kaka moko o epesa kabino information à la source. Donc tozala ki wana bino moko boyoki. Bolandi mama vraiment epesi passe na motema. Alors nakoloba non siko te, nakozwa mama oyo na émission bolanda ye bien parce que vous avez conférence de presse. A bombi makamusu donc moi le bagnon c'est ça mais émission Le Peuple d'abord toko yambela bino déjà lundi
tokosala la bino émission na mama boyoka ba vérité za tellement ébélé na dossier oyo. Comment Bougumestre akoki ko telemela maloba ya président de la République. Président de la République alobi na Bougumestre bozongisi la mama o mapangu. Mama na za mikanda na ye. Mais Bougumestre azui afandeli dossier. Toko yamba mama oyo lundi tobeta lisolo toyeba dossier oyo ezokendeni et puis toza ko assurer bino makambo oyo président de la République akoyoka ngo parce que président de la République na biso ya lelo Fachi Beton aza lokola ba président oyo kala balekati ba président akala message ko bima boy po bayoka yango et ko zota msusu une année 2 ans bazoyoka yango te mais avec Fachi Beton likambo ko bima lelo moins d'une heure et si ayambi yango et comme déjà na mato alors maman a leli na caméra il y a le peuple d'abord aleli bino mo bomoni maman de aleli bato mosusu na yebike bakoki otala image ote parce que epesi passe na motema mama oyo azola la libanda banda 2019 o alelela mokonzamboka ici apesa permission bazong sur la maman le pont et puis mokonzamboka lobaki na Bougumestre akende kotika mama oyo epa na ye mais ti lelo dossier ba fande lango dossier oyo tokoti makambo on a grand prêtre César Ngadi tokoti dossier ya mama oyo nasi batu nyonso bazolanda mission le peuple d'abord bakoti pe dossier ya mama o mokonzamboka koyoka likambo comment Bougumestre akoti me ya mokonzamboka non elo babo kechu oyo peuple ndenge nini o mboka ndenge nini alors boko sentir que impunité zéro torotel melango tina suka to s'associer na bande ko impunité zéro to sili sa ba dossier o nyonso bazotel mela ba état de droit mutazana azana lopango na eloko yo na mbongo ebele otelemi olungo botele lopango na ye voilà donc dossier oyo tozo continuer na ngona ingénieur Keliki la zola bozaki belé ko lande mission le peuple d'abord merci na bino na bandako na pesi merci na grand prêtre César Ngadi parce que déjà dossier à côté yango et bo qui peut suite ya monatie mesika azali to kozope bande ko monatie misusu après conférence auto beta lisloto ba makamususu e bomba misu na sewana parce que bo moni conférence to go ozote 2h 3h du temps to bando lobaka sujet moko donc ba lobeli ba sujet belé na kata conférence metro yamba moko na moko ba éclaircir biso dossier moko na moko nde bongo émission le peuple d'abord ezalaka to lobi émission oyo tozopesa nzela na baimboka baloba mokonzamboka yoka bango et toyebi que chaîne o mokonzamboka talango merci na nyonso bandaki biso alongana bino tokutani na prochain numéro au revoir bye. Sepela TV et yena makambu ya sika lisusu o ba chaîne ya France eza na kati ba chaîne ya Congo eza na kati ba chaîne ya Londres eza na kati o ngomona makambu ya politique ya sika o parti AA eza na kati o parti BB o CFAIO eza na kati ya Sepela TV bouquet comme ya muke boye o tina poche voyager nango keno partout lingi na bouquet no ya Sepela TV même biso nyonso même biso wana 4K machine madaka daka Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. ndeko grati lelo soko moni biso totelemi ezali mpona korevendique bato wana lokola yeseli biso mabe biso mpe bakolaborateur ya RTNC totelemi Pourquoi toujours ici à peine, ils t'ont souffrir?